pena bolingo na bino bonene de conception na bongo nzambe na biso yo yebi tina nini toye kofukama esika oyo mpe tina nini toye kosangana esika oyo toyebi likambo oyo eza na biso yango wana tosengi ozala na biso na ebandeli mpe suka maye nyonso koleka atike telekela na programme na yo papa ye alingi koteya biso maya koloba ezala ya ye te ezala ya bino biso bayoki tobomba totosa tosalela pamba te mokolo moko mpe ezozela biso oyo biso tokolala lokola mama Jeanne Mokeba oyo asili kolala po ayepa na bino yaka otambwisa biso ndenge ezali kolingo na yo na komba tata mwana mpe moyo mosantu amen. Donc ezali tradition kimbangiste tobana toujours na lecture il y a décalogue la loi divine et nde tokotanga lisusu na Job chapitre 14 versets 7 à 12. Le 10 commandement. Alors Dieu prononça toutes ces paroles. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir d'Égypte, de la maison d'esclaves. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi. Tu ne te feras pas d'image taillée ni de représentation quelconque des choses qui se trouvent dans les ciels, en bas sur la terre et dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras pas devant elles et tu ne le serviras pas. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. J'ai puni les fautes de père sur les enfants, jusqu'à la 3e à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Et j'agis avec bonté jusqu'à 1000 générations envers tous ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel, ton Dieu, en faux, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui utilise son nom en faux. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ta servante, ni l'étranger qui est dans tes portes, car en 6 jours, j'ai béni. En effet, en 6 jours, l'Éternel a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qui s'y contient. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin de vivre longtemps dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne commettras pas de meurtre. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne porteras pas de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain. Tu ne convoiteras pas l'esclave, ni la servante de ton prochain, ni son père, ni son âne, ni n'importe quoi qui appartient à ton prochain. Je disais, nous allons lire Job chapitre 14, versets 7 à 12. En effet, pour un arbre, il y a de l'espérance. Quand on le coupe, il le repousse, il le reproduit encore de rejetons. Même si sa racine a vieilli dans la terre et que son tronc meurt et rentre dans la poussière, il le reverdit. À l'approche de l'eau, il développe des branches comme une jeune plante. Quant à l'homme, il meurt, il reste inerte.
Quand l'être humain expire, où est-il? L'eau de la mer se retire. Le fleuve arrête de couler et devient tout sec. De la même manière, l'homme se couche pour ne plus revivre. Il ne se réveillera plus un peu de temps et il restera toujours dans un profond sommeil. Si seulement tu voulais me cacher dans le séjour des morts, me tenir à l'abri jusqu'à ce que je rentre dans la poussière, tu me fixeras un délai, puis tu te reviendras, tu te souviendras de moi. Mais si l'homme meurt, reviendra-t-il? Si ce n'est le cas, je garderai l'espoir pendant toute ma vie. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tobondela. Nzambe na nguya na bokasi nyonso. Nano likolo na se salamaki te yo ozalaki nzambe ozali nzambe pe okutikala nzambe. Ezali na nzambe moko te akokani na yo. Tobengi yo nkolo. Pamate tolingi kokabola liloba. Liloba oyo ekopesa bomoi, ekopesa lobiko. Oui, pour rassurer, c'était à tato kufi, to kufa kati na nkolo mpwete tokozwa bomo ya seko. Yaka kita ozala na biso, mpwete liloba yango ekota kati na mitema na biso. Okombo nzambe tata mwana peli mo santo. Amen. Na kombo nzambe tata mwana peli mo santo. Ba tata pe ba mama. Dikamoto vandeli awa. Ezali à la folie comme il y a passe. Peli comme il y a sengo. Passe parce que maman na biso, ndeko na biso, yaya na biso, oto zalaki na ye, to profita ki makamo mingi epai na ye, to kotika la komona ye lisusu te. Mais Bible to tangi et rassurer biso eloko moko. Alobi nzete soki bakati yango ekokufaka libela te nzete azali na eliki ata bakati ngai akozunga kobimisa ba rejeton bantsasila na nzinga ya nzete wana mpo ekola lisusu ata ekufi balobi ata misisa na yango kuna na se ya mabele epoli mais il suffit que mosisa moko ezwi kaka mai ekozonga kobimisa nzete. Mama na likamo na texte oto tangi ezali na esika wana. Est-ce que mutu akei libela? Mama na biso akei libela? Est-ce que tu as sous-souté? Il y a des possibilités. On peut être maman na biso. Tu crois qu'il a profité. Azali bomo ikati na biso. Première possibilité, ezali toli. Où il y a pesi lokola leçon et pas na biso. Nambomo inaye nyonso. Mayazali kote ya biso mokolo na mokolo. Mayazali ko lakisa biso mokolo na mokolo. Yango nde tokobana kokanistela ye bolamu ya salila kibiso yango nde tokomona ya alite yoyo likamo yo mama Jeanne yebisaki ngai ce qui tel problème yeli yo sala yango boye sala yango boye. C'est à ce temps-là que notre mère n'est pas partie pour de bon. Elle vit na kati na mitema na biso na kati na conscience na biso ces enseignements.
ba leçon morale nyonso azokopesa na biso yango nde kosala ke mama na biso akotikala bomoi. Puisqu'on a parlé des rejetons, mais maman peut accueillir ndenge wana te atiki libota. C'est à travers libota na ye nde tokomona pe maman Jeanne. Il est vrai que natango ya kala liwa emonanaki lokola etumbu ndenge tokoyokaka bato mingi salaire ya lisumu ezali liwa parfois vrai parfois faux. Nkolo Yesu alobi na Jean chapitre 14 de 1 à 3 ke bandeko ngai nazali kokenda azoloba na bayekoli na ye boyoka pasi te mpona lingi natika bino nazokende na ndako ya tata kobongisela bino bisika soki nasilisi kobongisa bisika ndi nakoya kozwa moto moko na elaka na ye date wana soki ekoki ata ozalaka na basentire ya sécurité ndenge nini akoya kozwa yo ata ozalaka makasi ndenge nini elaka wana ekokuta yo alobi nakoya kozwa moko na elaka na ye pamba te esika ngai nakovanda na ndako ya tata okoka kovanda elongo na ngai du liwa etikali lisusu etumbu te na ntina na masumu na biso ekomi elonga e texte ya Job azoyebisa biso ke il faut to se préparaka ntango nyonso atako ngai nalali nayibi ete eza na mutu moko akotelemisa ngai na mokili na bakufi akozongisa ngai na bomoi. Psaume 1 na verset 3 eyebisi biso bomoi na bino nyonso bino bavandi na mokili bozala lokola nzete oyo ekondami pene na bitima na mai. Soki olingi babosa na yo te na bomoi na yo ata okufi bomoi na yo yeba kolona yango lokola nzete pene na mai ata elange ye nkasa nango ekaukaka te. On se souviendra toujours de toi à cause de tes actes. Ce qui biso to vandiawa c'est parce que tout le monde qui makambo ya kitoko epa ya mama. Maman a teyi biso ndenge na lobi par ses enseignements et na progéniture na ye. Elle est vivante. Elle n'est pas partie. Elle est avec nous. Elle est dans nous. Na kati ya conscience ya moko na moko. Ndenge tovani wa ozoko se souvenir na eloko moko. Ozwa epa ya maman Jeanne. À ce temps-là, elle n'est pas partie. Elle est avec toi. Elle te rappelle à chaque fois que l'ikomoningo c'est les abongoté. Donc batata ba maman ndenge na lobaki na ebandelike liwe etika lisusu etumbu te etika ekomi nzela na biso ya kokende epai ya nkolo ya kozwa esika na ndako ya tata. Soki olingi kokende poto ata ozosala voyage olongo ya oke Kisangani oyebi objectif na yo bit ya voyage na yo e oyebi ke soki nakomi na Kisangani nazali na mutu akoyamba ngai oza déjà na assurance que papa tel aza kuna na Kisangani aussi osololaki na ye apesi ye baassurance nyonso mama yaka longwe awa okekisa ndenge moko soki olingi ete
et pas yoko kende tozaka kana mutu moko akoyamba biso ndenge mokanda na nzambe lobi eza nkolo Yesu oyo akofandisa biso na ndako ya tata na ye et voyage na yo na se atango ozoko préparer yango ndenge nini ozoko kende pe epai ya nani à chaque fois ovandi à chaque fois lingo ko poser acte moko boye tuna finalité na ngai makambo nazoko sala est-ce que ezali na kati na but ya voyage na ngai na se entendre to ezali yango te yango totangaki mibeko zomi yango nde reglementaka conduite na biso yango nde epesaka bokeseni ete oyo azali mwana na nzambe oyo azali mwana na nzambe te na ntina na etamboli mpe bizaleli na biso mobeko wana soki osimbi yango e mutu oyo akoyamba yo na esengo mais soki sango eye déjà que attention mutu azoyo voyage epai na bino epai ya wuti atiki baproblème nakanisi bandeko bazali kuna bakokoma na réserve ya koyamba yo mpona nini sango na yo ekei ya mabe ndenge moko bomoi na biso ezali gérer contrôler na nkolo akelaki biso etango ya monike etamboli na yo na se ntango ezali kitoko te okozwa pe esika na ndako na ye te ya tata na ye te. Donc nous devons nous préparer chaque fois, chaque jour, à chaque instant il faut être à la près qu'on peut venir me prendre n'importe quel moment et nini na ko présenter na misu ya nkolo na ngai yango batata ba mama biso to vandele on antina na mama Jean maman yo a encadré biso. Je prends mon exemple. Ceux qui n'ont pas maman Jean, je vois directement tata Lucien. Tango biso to botami na kati na lingombo yo. Non. Biso to zoko kanisa bazali batu ba utaki likolo ba chiti ya kokita. Donc comment na sens ya lutte oyo yé amené na époque coloniale pour que cette église devienne ce qu'elle est aujourd'hui. Et ça n'a pas boyété. Mais à côté de Tata Lucien, c'était Maman Jeanne, comme conseillère naïe. Mais après tout, Ngai Moutounazalaki Mouana naïe comme collaborateur ya Tata Lucien. Il y a Maman Jeanne et Nabatu ya promotion naïe. Tango biso to vandi pene na bango batei biso ndenge nini ya kotambolisa lingombo oyo ndenge nini ya kozala digne d'un serviteur de Dieu et que oyo batie na kati na mitu tokotika la kobosa na Tata Lucien te comme Maman Jeanne te parce que sans y a lutte na bango c'était pour la liberté. Il y a peuple opprimé. En 1921, il n'y avait aucun noir. Jusque vers les années 56, il y avait des consciences et il y a tout ya bateau. Mais si moi qui m'banque, Oyo Tata Lucien, là, Maman Jeanne, bah maintenant qui déjà l'itouana en amont. Ndenge biso to vandia wa, to zali ba fruit ya lutte na bango, ya libération. Bangunde va tenir qui enseignement ya Simon Kimbangu. L'homme noir deviendra blanc et blanc deviendra noir. Non à na peau. Tokuti Kalabiso moko ba responsable. Si vous êtes aujourd'hui ce que vous êtes, grâce à maman, elle a contribué dans cette lutte de libération. À côté de son mari. Ba acte wana nyonso ya monde ko sala ke ndenge mukane lobi même nzete azali na espoir de l'espérance ataba katingai na yebeke na ko bota lisusu. Est-ce que yota na espoir wana? Est-ce qu'on disparaître libella?
to bato bakokanisa yo un jour na ba acte nini ba action nini yo sali o bato bakutikala na mémoire na mémoire na bango na makanisi yo tikaki epai na bango ya mabeto ya malamu. Voilà mon message to pesi na ntina na mama Jeanne oyo ngai na yo to kutikala ko bosa na yete tiketelite wana ezala na kati na mitema na biso na bomo ina biso te bisika nyonso to kozala to yeba kosala makamo ya malamu noki okokufa libela bato bati kokanisa yo te malamu ndenga kei. Il a trop dérangé la famille. Malamu ndenga kei. Voilà. Ezali kitoko te. Mais ba acte ezali kitoko yango nde kosala ka l'air nyonso bato bana kokanisa na ntina na yo na mayo la kisaki bango. Tikete toli wana ivana na mitema na biso banso. To yeba kosalela yango. Mpoete tozwa lobiko tozwa esika na ndako ya tata okombo nzambe tata mwana peli mosanto. Amen. Totelema tobonde. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour, pardonne nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yesu inkundi tombanga Utia Yesu kwenda 2, 3 Yesu inkundi tombanga Utia Yesu kwenda Ova vasinga lwakapo Untia Yesu kwenda Amakesa senusiandama Untia Yesu kwenda Amakesa senusiandama Atanto peleki Tovana na biso Tobondela Okombo nzambe tata mwana peli mosanto Nkolo tozongisi matondi mingi Ndengo bateli biso uta tongo te na ngongo tokomi Oye lobami yawe ezali liloba na yo Ezali lokola mokoni na ilanga Ache mbuma na ye na mabele Me muntu akobotisa mpe kokolisa yango ezali yo Pamate yo nde muntu opesaka bomoi na biloko nyonso Tikete tolio otopesi Euti na maloba na yo na mokana na nzambe Okolisa yango kati na mitema na biso Papa Yokela biso mawa Mobemo na biso na se antango zele obele etumba Sunga biso mpoto longa Mwana na yo mama Jeanne Lukebao Atiki mokili ya ye epai na yo Ndenge boyokana kina ye mama mwiluka wanga Na misala nyonso ya salaki kati na mokili Nzambe ya mawa Oyo mwana ni ya kitoko te Cha yango pembeni Me oyo ya aloni na kati na mitema na biso ezali kopesa biso bomo impelo biko Eko mama na kati na buku na yo bomo yi Atiki biso bana Atiki biso libota Atiki biso bansengima ya ndenge na ndenge Oyo tango nyonso tozali kokanisa Nzambe tata mwana peli mosanto songa biso Mpwete biso to mwana pe mokolo na nkembo na biso Ndenge ya ye epai na bino Nzala consolateur monene na kati na libota mobima Longola mawa longola kobanga kati na mitema na biso Tozala na assurance Ndenge nzeto ya alobi
ata bakati ngai na kobota lisusu ata na poli me mosisa na ngai moko c'est-à-dire makambo ya malamu ngai nasali ekopesa bomoi ekopesa ngai esika na ndako na yo papa tika ete toli o biso tozwi eumela seko kati na mitema na biso tozwa lobiko okombo ya Nzambe tata mwana mpe Molimo Santu. Amen. Tosengi na Badigaris. Mais en 1921, il n'y avait aucun noir. Jusque vers les années 56, il y avait des consciences et il y a tout ya bateau. Mais si moi qui m'banque, oyo tata Lucien na maman Jeanne. Bah maintenant qui déjà l'itouana en amont. Ndenge biso to vandia wa to zali ba fruit ya lutte na bango, ya libération. Bango nde ba tenira ki enseignement ya Simon Kimbangu. L'homme noir deviendra blanc et blanc deviendra noir. Non à na peau. Tokutika la biso moko ba responsable. Si vous êtes aujourd'hui ce que vous êtes, grâce à maman, elle a contribué dans cette lutte de libération. À côté de son mari. Yangwa ba acte wana nyonso ya monde ko sala ke ndenge mukane lobby même nzete azali un espoir de l'espérance ataba katingai na yebe ke na ko bota lisusu. Est-ce que y a un espoir wana? Est-ce qu'on disparaître libéla? To batu bako kanisa yo un jour na ba acte nini ba action nini yo sali o batu bako tikala na mémoire na mémoire na bango na makanisi yo tikaki epai na bango ya mabeto ya malamu. Voilà mon message to pesi nantina na maman Jeanne oyo ngai na yo to kutikala ko bosa na yete tiketelite wana ezala na kati na mitema na biso na bomo ina biso te bisika nyonso to kozala to yeba kosala makamo ya malamu noki okokufa libela batu bati ko kanisa yote malamu ndenga kei. Il a trop dérangé la famille. Malamu ndenga kei. Voilà. Ezali kitoko te. Mais ba acte ezali kitoko ya ngonde ko sala ka ler nyonso batu bako bana ko kanisa na ntina na yo na mayo la kisaki bango. Tikete toli wana ivana na mitema na biso banso. To yeba ko salela yango. Mpoete tozwa lobiko tozwa esika na ndako ya tata okongo Nzambe tata mwana mpe Molimo Santu. Amen. Totelema tobonde. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour, pardonne nos offenses, comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Yesu inkundi tombanga kutia Yesu kwenda 2, 3 Yesu inkundi tombanga kutia Yesu kwenda ova vasinga lwaka Untia Yesu kwenda amakesa senusiandama Untia Yesu kwenda amakesa senusiandama Atantu peleki
bana na biso to bondela okombo nzambe tata mwana peli mo santo nkolo tozongisi matondi mingi ndenge obateli biso uta tongo te na ngongo tokomi oyo elobami yawe ezali liloba na yo ezali lokola mokoni na elanga atie mbuma na ye na mabele me muntu akobotisa mpe kokolisa yango ezali yo pamba te yo nde muntu opesaka bomoi na biloko nyonso tika te toli oyo otopesi euti na maloba na yo na mokanda na nzambe okolisa yango kati na mitema na biso papa yokela biso mawa mobemo na biso na se ya ntango ozele obele etumba sunga biso mpoto longa mwana na yo mama Jean Lukebao atiki mokili ya ye epai na yo ndenge boyokanaki na ye mama Mwiluka wanga na misala nyonso ye asalaki kati na mokili nzambe ya mawa oyo emonani ya kitoko te cha yango pembeni me oyo ye aloni na kati na mitema na biso ezali kopesa biso bomoi mpe lobiko ekomama na kati na buku na yo bomoi atiki biso bana atiki biso libota atiki biso bansenyema ya ndenge na ndenge oyo ntango nyonso tozali kokanisa nzambe tata mwana peli mo santo sunga biso mpo ete biso tomona mpe mokolo na nkembo na biso ndenge ya ye epai na bino nzala consolateur monene na kati na libota mobima longola mawa longola kobanga kati na mitema na biso tozala na assurance ndenge nzeto oyo alobi ata bakati ngai na kobota lisusu ata na poli me mosisa na ngai moko c'est-à-dire makambo ya malamu ngai nasali ekopesa bomoi ekopesa ngai esika na ndako na yo papa tika ete toli oyo biso tozwi ewumela seko kati na mitema na biso tozwa lobiko okombo ya nzambe tata mwana peli mo santo amen.